Mbote na bino bandeko, ezo na bino mama Henri Kilungu Shembo na telemi soso. Ah, la pesi mbote na babone la nganyoko. Mbote o baza na butu bula la malamu. O bala muke la muke li malamu ki li malamu. Nzamba bate la bino. Bino mongo gwebi ke toza deja na elubu na saki volimi en ya nyama. Na saki mbenga ko soko la nyama. Ta na seko soko la nyama ana, na soko le atake epizode ente. Na soko li nyama wana na maya malili na mna yeko zosko maya moto makasi. Na tiango na keto tango na tiango na keto nde sikoyo na eko zwa na sopela mo na nyame bimisi salite sata 10 minutes na kacha mai nde siko na keto kitokisa nyama na che ai na che matungulu na che poaro na tutaki na mwata na usu na bwakeli nde eko kata kata formi na ngoye za boye yango eza na base awa tokati poivron rouge poivron vert na matungulu tozo bimisango yango bomoni yango tokochango siko awa awa siko na kolaksa mende to kangela ngo na ndenge tokochango na fond na ji papier oyo nza di bokete meza de ka technique na za di boko moko eza papier aluminium ka de boko na ka di boko ata so mozongo na te na kolaksa bini. Je vais vous montrer un peu de temps. Je vais vous montrer un peu de temps. Côté ma tungulu wana ebela bien emballage yango susu yango oyo soka pe bien pour la commande ba ya mwasi nta singi commande oko kanga yango nde po kanga kaliboke na yo nkanya nka lokola emballage soki ke kuna ba fongoli yango ba chango na sani nyama yango wana to bandeli. Na sokola ki yango bi na sake episode ende na sokola ki nyama na ngai bien na yeko bimisa nyama na tika yango na maya moto 10 minutes na yeko kata mike na chaki na tango na tokisi na chaki ai mwa tangausi mwa seleri na tutaki yango na liboka soko ni oza na liboka te oza na brenda o tuti sava tango ebeli na kati nyama na kata ki nyama na ngai mike yango ndi bomwe na kata li poivron vert rouge soko lingi pe ya jaune kaka yo sima wayo ko tchango na emballage a zaka bien pour après emballage awa na komi mango na fou na na yangolo to kotsa ngona katia fou na pelisana fou ebongo bomola fou ngwa ne peli moto so moni fou e peli moto na koya kozwa emballage na ngai ya nyama côté matungulu ane ebela bomoni yango nde yango wana
et ça m'emballe j'ai belé mais dans l'accent encore oh on dirait la salle des angos on attend que cobela na bimite ango matumwe kwa zaidi je kobela na vapeur na kati ya moto afure uchango na mesa bolie boka bolani oki bilengi na kangi skofu na ngai kote kota moto o nyama msusu na zo continue kosala na kutindela bino tangu kobela okay bye boko takota bomia.